Mbote mingi na bandeko nyoso balandaka chez na biso ya Deschante Turika. Toza toujours na pona service na bino to kolemba te kosela bino en temps réel. Awa toza toujours na ville Kisangani, toza na commune Kabondo. Toza précisément na 0 avenue Kabondo na balabala ya TP. Balabala ya TP oyo. Soto pousa ni mwa muke na msika bozomo na hôpital. Babenga ngo clinique du cinquantenaire. Ndele ke tudu na centre ville yangoyo. Pe kotoyo ezan zileke tout droit si bakota ba 18e Kabondo TP. Bino mobota la déjà ba construction place de Vaxabino entrée avenue yango ya 0 avenue yango oyo. Banda ko déjà yango yo eza otongama. Alors tout pour son agiste muke na quelques mètres à peu près 25 mètres bo monanda ko moko eza otekan tout présenter bino yango. Tota ki na TP na baba la TP yango wana tokoti déjà na avenue. Bino mobota la jaba construction ti bato bazo tonga to bato bazo fanda parce que za milimo ko za très habitable na musi quand même to moni mutu moko azuma tsanda kuna ya 3 niveaux aveni yango yango yo na musika to moni pe mutu asakota ki ya tonginda kuna eti yango peinture ya vert alors to zoku na male male mbe to la kabino ndako wana aveni yango yo iza bien. Bota la ba voisin bangoyo neti batongi ba voisin bangoyo et ndako tuzo la kisabino yango oyo eza juste en face ya voisin atongi en étage ndako yango yango oyo bota la kabino moko déjà construction avant to kota awa nde borne eloko abola ye na voisin na ye wana si tozo pousana ti awa preuve qui n'invite ya kokoti oyo eza valeur ya 10 mètres parce que le pango eza 10 sur 25 mètres alors tozo kota bomoni nomoko construction yango oyo le pango yango aloni même ba fleur paysage moko ya kitoko makasi. Tobi le pango eza 10 sur 25 mais awa eza na ndako moko ya monene eza na valeur ya 3 chambres na salon plus annexe moko eza na sima tolingisi kotiki kota sima bomona mpe yango. Ok kote ya sima yango oyo eza valeur ya 25 mètres. Sima yango oyo porte libanda yango wana ya annexe voilà lopango mba j'espère ke yango tolakisi bino eza 3 chambre salon plus 2 porte annexe botoyo na libanda alors prix ezo s'élever tout simplement na 30 000 $. Bobos na te koyeme pe kosabonner massivement na chaîne na biso ya Deschante Turika pour na plus de précision, plus de détails, ba préoccupation na bino. Bo comme la biso na numéro na biso WhatsApp et affiché na ba téléphone na bino. Pe bobos na te ko commencer na page na biso ya Facebook ou bien na compte na biso ya Gmail. Merci beaucoup de tout mon ami, à la prochaine. Bye. Kipi kime kukimbiza Ona babio mamio Wote wana kulilia Mtoto pekia kunyumbani Kipi kime kukimbiza Ona babio mamio Wote wana kulilia Ndani ya Dar es Salaam Ulikuja bure Tena kimwana Kimwana Ujui kuchuna Na zile lawama za wale Walo kuzoeza Ulikuja jana Na leo tofauti sana.